Dieu, parce que vous avez un beau pays, un pays très puissant, un pays qui peut jouer un rôle énorme au sein de l'Afrique et du monde. Vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Oui, ce Congo-là est possible et je vous promets de vous le donner. Bonjour Ndeko Mobali. Bonjour Ndeko journaliste. Ndeko Mobali, bien aimé dans la Congolais Télévision, chaîne Moko, Oyo Bayimboka, la République du Congo, vous avez toujours branché, Peace Culture, Rolandango, Wipa et Ban, surtout Bazali, Teba, Mama Iso de Kanakati, Mboko Nabiso, République démocratique du Congo. Ndeko Mobali, Zayim Baliboso, Bayimboka, Bamon, Nabi, vous êtes en Dukina Bango, est-ce que vous vous êtes présenté, Baye Bayo, Mboka, Ndeko Nangai? Ndeko journaliste, na tombeli. Mais ça là mon amour cola le lo zo salera pour nangai ezali mala mundenge otuninga kombo nanga ezali ndeko Moïse nazali makila congolais nazali congolais de sang de peur congolais ngwana na sepeli na mutuna otuna kingai kanona mi présenter sika nininga na uti na sepeli parce que ngana uti beni na aussi na est bien dependa ozoka kuna kano ba ndeko babana ya Paul Kagame ba kotela kabisa pona ko bundisa biso ne kolona biso Kongo akosanga bolimbi sina bande kona ngayo ndeko binu boza ko yoka ndenge na zolo balingala boye ezali normal tellement normalité bon ndambia hivi kano meko mutoto yenu ya congolais. Je suis venu à la maison de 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 la maison. Mungu wa shirini wa chipa kaifu. Na bali bandoko banduko yetu banabakia kule pa beni. Taomba na hili bwana ya Kenya yetu Kongo. Atenda kusakangaria na batu wa kule. Kusaidia na batu wa kule. Tuku na teso wa sana. Tuku na teso wa vrema sana. Utusaidie paseke we. Kama utushinisai usisaidie. Kenya ako Kongo. Nani atakuwa kusaidia Kongo? Ile baloko yetu yote banashikia ile sasa mbala kiono. Tuko na teso kule. Njoo mtaomba kiono nisaidie mimi na bale bale tu banabakia kule pa province ya Est kule. Merci beaucoup Mamboka, ni usiku na simu message tunaona kati ya Swahili. Bimba baloba azuze auto za ina Kinshasa, République ka capitale la République démocratique du Congo. Aussi qu'on se retrouve à Sandengeni ni pas aussi le bana bana Paul Kagame ba sous côté la bino Sandengeni ni monambuka Moïse ezali na nini bandeko wana kaka bandeko na biso moko ba kongolea awa bango kuna bazuzala keno soki ba moni nani yo moko bino boye beli bandeko na biso partout kano sika ba kenda ka bazala ka mbo bazala kana mwalo koso ya mbongo beli basoda na biso ya wana bakenda kakuna bakenda wapi bakio bakenda kabeni wana bakoma ka wana beni bakutana kana banani na ba Rwanda na bato amboka kuna ya Rwanda ndi bakoma kakuna boye soge bakomi wane sika ngomona bayo kane na basoda na biso ba kongole babandi ko ko vande plan babandi ko vande plan kaka wana bongo ti plan ndenge nini ngomona bangonde kaka bakotinda bango. Bango bazali ko babandi ko tambola ka boy ko ko kendo wa pesa bango formation mboka ndenge zali amoni na ko wana ba ore bi mara kuna amoni na ko kuna boy ba mercure bi mara kuna amoni na ko wana kuna boy zali na ba cuivre kuna donc kaka le ko lwa mabele na biso moko ba kongole do be di bango ni mbaya ka ipana biso ba skute ba sudana biso pa ba teka plan
Yeso dana tanga mona kibongo kano. Papa zongi azu arme. Azo bima na ngona nanda kubuit. Azo lan azo ke nanda kwa sudawana. Akomi kuna kutika mwasine na bana nai atiki. So dana tanga yebaki makambo wana. Atiki atika suko koma kuna lisusuti. Akomi nanda kuna lisusuti. Akima nanda kuna imbala moko. Tanga kima kinda kuna ye. Papa landie tikuna esika bazalaki. Esika monaki. Esika monaki libosu. Akoma kuna. Ndako mobimba ezali na ba grenade, ba bombe, ba cremogel. Na ba arme. Bon, tango papa monaki bongo. Bwana deja tu. Mboka mobimba mwana mwana. Toko molu kamwe moto na moto. Abe nana kende seka yibi. Donc veni sodam morom na tekine mboka mobimba. A pesi plan mboka mobimba. Yambala oyo. Donc c'est la vidéo de confirmer que za basuda na biso biso moko ne ba yipe kongle ni do teka ka plan na biso pa ba et pa banguna. Bon, ngana zo comprendre ka bongo presque. Nenge bango bayaka. Moto sa ko zale mo pa na mboka wana. Please jamais otika la koyeba kana nzela mai za la kaboyo. Sa nenge ngana komi par exemple on eteni oyo. Jamais ngana kotika la koyeba kana. Kuna boirobi no moko ya kashida zo za la kawana kuna. Merci beaucoup, Moïse, d'être au côté de ce monde. Papa Zaliwapi, on se retrouve étiqué dans le Kinshasa. Wana akutinga na zole la deja mama. Mama zwaki lisasi awa na lipeka. Ebimaki tina na mukongo awa. Mama zwaki wapi? Azwaki na bala na lipeka awa. Ebimaki na mukongo awa. Mama nanga kufaki sir plus na misu nanga. Mama kufi na misu na yo? Mama nanga kufaka na misu nanga. Sigo nde papa nanga. Tanga mwana kibungu. Ye azongi plus wana. Mama nanga, papa nanga. Tango ngana waki ambala moko. Aibisi nga na swahili. Wei Albert lala chini. Ngai na tuni papa. Yinini unanimwambia kano mimi nitalala chini. Njua nini? Ulala paka chini wewe. Wana nga na ebiti. Natango na lali na mabeli. Na kama liloba suka papa na ngai bisa kinga. Alobi nanga. Kubosa na teko luka fami na nga na loji. Suka lilobo papa ibisa kinga. Na waka kambala moko ndiremaye bandu kutangila nga. Na mukongo wana na simba ngubui makila. Taona balo sereka kilongi bui. Na mwani deja michopo ya papa tiyo kumili banda. Na mtani papa yeko tala binu wazungu nanda kubwe mnye babo mye mbala moko. Azui bale. Na libumu au. Michopo ya papa nangebi mili banda. Taongo michopo ya papa nangebi makili banda. Ngana telemi na simbi. Azui zongi sae bui. Na vandi sena kiti. Trota. Papa sa kenda ki. Asa kufa ki. Mama moko bui tanga waka kina zuli la bongo. Mama wana zui nga kaka wana nanda kuwana. Tu kimana eti to bimiki sangani to binanga kano nege zaliwana aibi singana swahili mtoto kama utapenda turudie mbele kule tuende kuangalia vitu vingine na ufanye mimi namwambia kano mama hapana mimi sirudie kule kaza kule babangu anakufa mama yangu anakufa mloko wangu ashika na mimi naacha mloko wangu kule ifo mtaenda kule paka bafasha yangu wengine kufuta ba familia baba yangu. Alobi na ngaswa kiko yubonga. Tukende kuna. Kutala maka mwusisi kwa chika na alobi te. Papa kufi, mama kufi. Ndeko na ngapi azali susu kuna te. Na kukende kuna li susu kusala nini. Funa kende kakuluka banduka papa nangesi kabala kisa kinga na loja kuna. Mama na nyi mama na baki bo kende wapi? Tozo nga li susu kana mboka Kenya. Bozo nga su beni? Na beni. Nde nga na boyaki. Nesuko na sima na ngunde nga na lobi keno. Nenge zali wana. Esengeli na luka mwana kita awa. Mama wana nda kutofanda kinaye. Tango abimaki, neba bimisa ngapi na libanda nda kunaye wana. Nda kuwana. Nena kita kena libongo na sengi, ukazwa kena kita koto kikasa bongo na matabui. Na mati na masuwa. Me masuwa ngu, nazo bila mwa mutu makasi, mukongo pasi, libu mpasi. Tango tokumaka na mboka mwako bweli kulo kuna mboka ya Obalubaka mongo makasi wana. Mbandaka? Na mbandaka. Tango tukumaki na mbandaka wana. Bozi masuwa wapi?
Nazui maswa kana na Kisangani. Na Kisangani. Ti wapi? Ti na Mbandaka. Ti Mbandaka. Do tambo lungwe beni boye Kisangani. Kisangani to vani wana presque une semaine. Ndima mwana tanga zonga ki wana susu kuna beni. Ba imboka Congo Live TV zo bo comprendre ndi ku mobile yinga izayi mo mbulu aso buna no male male tu penses bo zo comprendre moins que moins idée na yi. Continue mwana mboka Moïse. Le tanga na koma ki wana na nini na Mbandaka. Na beli pena makasi. Nazali na moto place wana te. Le tanga na koma ki wana. Je suis allé à l'hôpital à Moroboué, comme on a dit à l'hôpital à Sebec. Côté à la paroisse catholique à Benaka, Cresseroa. Nambandaka. Nambandaka. Je suis allé à l'hôpital à Moroboué, à Sebec. Je suis allé à maman et à moi, à mon compte. Moi, c'est mon continent. Maman Denise. Est-ce que vous avez besoin de solo? Je suis allé à l'hôpital à Moroboué, à Cicatrice à Moroboué. Continue, continue. On a zolo bazali. Nesiko tango nani mama Denise basa na sengo be lisungi wana ke basa lango operation. Basa operation wapi? Na kaka na hospital wana. Ni hospital mama Denise. Ya mama Denise. Mama Denise sa hospital na Mbandaka kuna? Asa hospital na Mbandaka? Sebec. Na Sebec. Okay. Nesiko tango na koma ki wana. Na luki mo ele sungi ka na batu basa lango operation. Ezala ke kanota e fara ke basa lango operation. C'est que maman Denise a kenda kité. Elle est en train d'être esclave à docteur Wano à l'ingaga salon opération. Si jour on a goûté ça, mais ça, on a goûté l'ingaga pour libérer nga. Esclave n'a rien ni. N'attique à la travail et pas naé. Au comment il travaillait pas docteur. La l'ingaga qui n'a comme ce que ça n'a c'est ma opération. La l'ingaga qui n'a comme à travailler pas docteur Wano. Puisque la zala qui n'a pas goûté à repasser docteur. Ben j'ai pas ça la gamme comme on a rien naé. Maman Denise a pas kekuna a kun tu kuta ni naé. Akenda kutala batu na hospitali wana. Mama Denise akenda Mbandaka? Akenda kutala batu na hospitali wana. Tanga tala kinga atuni batu tuba poisson na bango. Ngai pe atuni ngayo poisson na zali nini? Abi mama. Na lingi nalo bana bo bakatinga. Bandu ko lobela makamba ko tabu a. Ndi yemo ko pe apasa kinga de pièces ali ya maputa. Ah, pe ko de pièces ali puta. Mais la pègue des pièces de puta. Maman Denise a pèse à Kinga des pièces à ma pute. Maman Denise Yemoko. Maman Denise Yemoko à personnel. Après ça, il y a des pièces moko moko à l'époute. Mais après ça, il y a des pièces à ma pute. Maman pègue des pièces de puta. Après ça, il y a des pièces à ma pute. Makam oui, Yazoba, Ozoba, Oya Yebiango. Ya Yebi Makambouana. Nana Yebiango. Maman Denise a Yebi Makambouana. Ok. Bon, à côté, il y a déjà une salle d'opération. Je suis allé à l'hôpital. Opération? Cette opération, c'est pour autant que je suis allé à comment tu as été? À comment tu as été? À comment tu as été? Maintenant, je suis allé à l'hôpital. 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 Je suis allé à $500. Je suis allé à l'hôpital. Je suis allé à faire voyager de côté de la zone. Mais après ça il combien? Après ça il $500. Maman Denise, namis na yo? Namis na ngati, tanga linga après ça ngabui. Nani mette directeur à Bengiye Libanda, a ébisé que non. Et photo kende kuna na bureau na ngabo après ça ngamongoan. Ngana ébine na kosola na épouse yaze na moto awati. Nena kenda kiwa na kuna. Docteur na sa directeur na kugigo boati asunga kingape. Na suka na ngabo misa kimongo kombe pa après ça ngasuka suka. Je suis à l'hôpital. Il y a 35 000 francs. Sur $500, où maman Denise a payé ça? Maman Denise a payé ça. Il y a 35 000 francs pour Nanga. Pardon? 35 000 francs. Sur combien? Sur $500. Non, a payé ça qui est où? Maman Denise a payé ça qui est qu'on a pu assurer Nanga dans ce hôpital, dans le voyage Nanga dans le sala. Et sur Nanga. Le secours. Il y a Zimbongo, on a payé ça 35 000 francs. Ozolo baya solo. Makamu na zolo baone za solo. Wapo pita wapo operasyo basala kiu. Panda kwa wana kaka. Panda kwa wana kwa sabi soka. Basala kina operasyo. Ah, soki utalinga awa boyo. Kwa mwana sekatres ya mwana ni awa. Operasyo basala kiu. O mama. Operasyo ya nini? Bezala kia pande sita na tifoid. Ok. Ni mama Denise ya po. Mama Denise ya futa kimbongo ya hospitale. Ya hospitale wana. Tango nga nabima kwa hospitale. Na zima suwa na komi awa boyo. Tangu na kumaki awa boi na nani ni na. Oya baki ndeyi mama Denise pay $600. Kusia tangu pata kena kuko tala batu na hospital. Akuta la kina nga. Ba kameramani pe basala kiwana. Ba oya kena kina ba na ye.
ba kameramana bazalaki wana tango esilaki ye atindi mama moko boy bazalaki neti neti te mazali metiste metisi boy mama wana yenda tinda kena simakano bana ko kabolela bango banini ba maputa ba maputa mama Denise ye moko personnel mota pesa ki biso maputa wana apitala mo mabazo akili puta moko moko mengana zo akima maputa mibale ya mama Denise ya mama oyo otina maboka mama Denise yake pesa wax moko na pe, na ile liputa moko ba komimo Kristo ajali mwinda ndi ba pesa kinga nesiko tangu nasisa ko hospital nangesi liwana nina bima kina nini na ke na ibisi mwa saidi reter kano na komiko kini aboy ko pesa ngambungu ata 5000 frawana azatra 5000 frawana pa bimisa nga pesa nga ezala ki bitumba aboy penda ko pesa ngona mutema moko bazo tuna reske ava mama Denise ayeba ke kayo zali awa na hospital ngana bisike ah ayeba tuna ndini zali ka nzambe nde alata kimuli muna yake no aya ko tala batu na hospital nde akutinga nde asali singa yumbongo ane zali mbongo na wote apasa ngambongo nanga akeni nango vwashi ko tena zokini aboi kak nde tanga yoka ki batu bale ko declare mingi sango oya zalaki na pemene ya paroisse wana ya hospital wana sango wana yoko hibi saka pesa wa kufele mbongo na akin akangia na mina na sango wana abaniko lubisa su sango wana te ndi aye akumi wana na nini na bimi na kena nini na libongo akiko tikanga na libongo apesa nga 35,000 fra $500 apesa nga 35,000 fra wana mbandaka kaka kuna na mbandaka apesa nga 35,000 fra ndi tanga pesa nga 35,000 fra na yo kikanda na bimi na ngana tiki na ngape kaka kendi kano wezala ki necessaire pona vina nga azala kana posa kana zala viva nena komi viva boy na debri na komana luka famina nga na ndingi na ndina ki wana kichasa afandi ka na yaka ka na de yango komi na kichasa ba kichasa komi ya famia zalite esika na komi peut-être famia ya bandoko papa na ngabazali me bisika bafandaka na ebite Lobita papa na kufa galo baki nini? Alo baki na ngai azali motetela. Azali motetela aloja. Azali moto ya watambolo. Mutamboka nini? Ya watambolo village ya watambolo. Azali motetela aloja. Papa komone lobina nini? Azala ki osema okando. Komone nini? Okando osema. Okando osema. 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 Azamu tamboka nini? Azamu moto ya loja moto ya sekretari watambolo. Azagi na ina azagi soda grade nini? Azagi soda sergent. Azagi sergent. Merci beaucoup mon amboka Moïse. Kwa Moïse na Moïse Osanjo. Moïse osema lokumbi. Merci beaucoup Moïse. Mais bon, tout le partout dans mon entier, maman Denise, Azali, maman ya bana ebele azoko tala yo. Sport bo senga no na minute Azali nini, olingi nini na maman o se retrouve na kata Kinshasa mon amboka Moïse. Maman o bo senga na nga Azali ke no nga ne na Azali boye. Azali na posa na rejoindre famille na nga côté Bazali. Yo bo ye bitori baba ngonde ni. Tango na ko koma na loja wana. Papa ibi senga ka no Azali na chaîne moko bo ya radio Azali wana RTNC. Akota na RTNC na ko pesa sango wana. Na identité nanga famille nanga bakobimakaka nazali na fawana kana bango bakobim papa na yum leta ko soa okene ko famille na loja apparemment lo bape ki tete la na lo baka nanga ki tete oye bango wapi e paka kaka papa nda banaki ko laki sangana nda mama Denise zo kutala yo mesa chini o ko bana mama Denise zo tala na mama o na bata mama zo tala yo particulièrement na pa mama Denise oyo ayebi histoire na yo très bien. Pona nga mama Denise nzambe apambolaye. Soki lelo oyo nga soki nazali viva libanda boy. Nzali pona grâce naye. Grâce nani? Ya mama Denise. Soki lelo nazui makasi ya koloba boy libanda. Nzali pona grâce naye. Na koloba pe na baye bakonja mboka. Yangwana na kosenga na nini na mama Denise. Ndenge ayebinga très bien. Ninge asunga ngambala liboso alembate yazali kaka mama ya bana alembate asunga ngai ndenge nazali awabu nazolala libanda ndenge depo na koma ki awabu depo yazala ki nanga kuna na ninga tika kanga ndenge na komi awabu nazolala libanda na kichasa bambula nazobetela mbula kaka libanda
Azali na moti nesika mokotia malamu ya okende kolala. Azali nesika tia kofanda ya malunga. Na josenga ikano na bulamu na uya salanga na mbandaka. Ale mbangote. Asunganga kaka nzame mutako pambolai. Nisungi na josenga na moti mosute. Na josenga kaka na mama Denise. Okay. Yende azali mama ya bana. Merci beaucoup Ndeko Moïse. Message nous a dit na baye o ba tali il monsieur Oyo o ko singa na bango nini o peut-être bo singa na nini va envers bango mona mboka moto o azali na osa ya keno o bazu banlande nyoso ya bakolanda chaîne na télévision Oyo Oyo akozala kaka na posa ya kano asunganga bakoya kaka na kacha chaîne bakokutanga sikawa na chaîne moto nyoso akozala na voix volontaire kano asunganga lokola mwana pende konaye action bosunga ngai pena poska nazali mwana na bino nazali mwana soda papa na ngaza laki sergent far dc na kosenga na bakonzi ya mbo ya leta oba ebi oba sala la kaleta oba zali ba far dc tope ba poisi oya kuzana na foya kosunga nga nazali na telephone te bokoleka kaka na sina kati ya chaîne oyo ndebuko bokoki komona ngai Nazali penaka na bosenga penda ya lisungi na maboko na bino. Nenazali nango. Lisungi vraiment pas le coup place kolala. Ba denga na place kolala basunga nga penda na bi. Na ndenge na zo vivre bo ezali malamote. Etake mwana soda vraiment. Nesereska vraiment. Ndenge na tika ki penda pe musika na oti wana vraiment pika ka bongo pena koma awana kichasa me. Nazali nesika ta okende moto moko peta zo kipenga. Soki ka na bela batu bazo betanga kutu kanona nazali Rwanda. Attends à présenter carte de lecteur pour mota kondi maté. Bat bazolo banini? Bazolo bananga ke nazali Rwanda parce que soki ba kandinga nazolo balingala. Mutu tako azo considérer nga ka ke nazali Rwanda. Attends à lobby ke non nazali mutetela. Bazondi maté. Bazolo bananga ifoka ko loba kitetela po bandi. Na kubeta kitetela wana nde mota ko comprendre nga ke we ça va. Yependa azali congolais. Azali congolais. Eh. Merci beaucoup Ndeko Moïse un message na Swahili pina kitetela ba oyo peut-être ba ko yoki ba ki ngala bien te na Swahili ko lobana bango nini peut-être bon minto mana ile baloko yangu yote bana sikia bana nishikia hapa oyo ile bana nifuata sa hapa sasa ndio ke no bale batu yote ba ko pale bana nyangalia na mimi naomba paka eda yenu ndio mimi natafuta hapa sasa se kama bale batu banakuya kunyangalia paka hivi bananiacha paka hivi nitakufa paka hivi paka biabongo hapa minalalaka tu paka nje minateswa hapa mishina tena mtu mmoja atakua kunisaidie minateswa maningi vraiment hivi mimi naomba na ile baloko yetu ingine kiono ba ile ba ile ba yuko na fua kunisaidia batakuya pale baole shana yetu ile ndio bana batakuwa kunifuata pale Njoo bataniona njoo kama mtu ako na bezo kunisaidia atakuwa paka pala atapita kule na ile chaîne télévision ile pia kataona ile numero ya bananjika pale pa ile chaîne pale atapata ile numero njoo ateta mwanje ya chaîne ile njoo atakuwa atamuita njoo atamuadresser bia ile fashion chaîne kwa njoo batakuwa kuniona njoo mimi naomba kiono huruma sana vraiment kama mtu ako na bezo yangu akuniona atakuwa paka pala tapita pala tanyon. Merci beaucoup Ndeko Moïse et message na kitetela. Le sakala li atuche wanjela dimile kwa pa konani. Loko pa kato ekona. Kasenga senga mato dadi tinaka uko kalonga njika sami. Nukimani yemi. Le konani ndita le kama ke nemete mete. La ngena ngena nako tomochambo ngala kumote makasami. Ambolo tadande kimani yemi. Keso kayanga mile konyange kimanyelo komale nyumete lunganji kasami kamu chika famega kimiche la nyasambi ambolomba li ose inunda mama ka kimile jamu mbulumbule usakalo kanegana salelo tami merci beaucoup Ndeko Moïse tutonde botoni mienze da Congo Television to pesio merci mingi merci beaucoup Ndeko journaliste merci